Yaya buzoba. Yo femme mariée. Mobali ma oyo alabiki aza na mwasi na ye asala na ndako. Mwasi ba publier ye. Et puis mwasi yango ye so avandi na live aoloba, aolokuta. Deuxième des choses. Video wana ya pasteur Mike te. Puis fille amateli pasteur Mike. Eza yo te, zawadi tika lokuta wana taille na yo. Mais eza ba video mosusu mpe tomoni Zawadi aza ye moko. Bazozwa ye oui, aza na mobali mais malgré tomoni mobali te mais ye moko. Yeah, pasteur Mike tokaka mwa kombo ndenge ebima Mike. Eh, pasteur Mike mbeto wana te. Pasteur Mike mbeto wana te. Mbeto wana mokosi. Non, ça apeka mwa crise. Nota likambo nayebi te. Bato basala basete basolo tani ba à l'aise. Na bakombo te mizongisa ya makanisi bato tomona nga na mitakala solo ta moko ya mosala nzambe lokuta aventure oyo nzambe na ofingo te asala video ya pasteur ya Mike azoyemba lolemo pasteur Mike aoseka j'étais dessus na komiti na statut hein ye kuda pasteur mutakalisé donc chrétien mutakalisé chanteur chrétien mutakalisé plus de trois fois azalaka nde soni sikoyo alinga benda pasteur ya Mike na range na ye wana lolemo problème so na famille kwa lolemo mosala nzambe oyeba nzembo wana ya sens parce que partout ce n'est bato ebele sikoyo nayebi te rapport sexuel ya deux personnes secret boke na chambre alors na banda ofilme soki osimbi ya telefone boye tokoki comprendre que te zawadi asimbi telefone ofilme ozomona misu ebima basimbi ba telefone mais yo bopasse rapport soit disant na pasteur Mike mais moto na nsima ofilme eza na sens te boye bokosa te bomontage yango bien te pomeke jango ezwi te erate rate makasi yo aja ba mwa mwa so mutaka ne bima peniel to ba ba race moko eh peniel na via Mike ayaki mission te mais tia comme na esprit ya mission eh abandaki mwasi ya libala mais ba influence na ba pasteur ya balokuta ba influence na bato ya libanda ya lokuta nde akomi sikoyo fille ya mission abebisi image ya Mike par rapport ba vie asalaki ya salite bakindumba nde ba video ebimi mpo Mike image ebebaki mama bana na ye nde mona yo ba ba race mwa ba vipeur. Bonjour, bonsoir, chers téléspectateurs, les amis de Congo Source Télévision, hein, bah, abonnés na biso, autre message toujours que à l'ensemble, je vous salue de là où vous êtes, vous aurez toujours branché toujours là pour nous soutenir biso pour nous reprocher biso ko ça biso ba remarque ça biso bien. On est là et si on a qu'on retrouver bino encore directement. Je m'en vais dire bonjour à mon boss. Je reste Mboni depuis ba USA kuna 001 mbote na papa mbote na madame Karine Kololo et puis ba téléspectateurs nous sur États-Unis, Europe, Asie, partout, je vous salue. Comme d'habitude, actualité, eza toujours wana pona ko toza wana pona kopesa bino actualité oyo eza sur le net, sur notre culture et puis musique chrétienne. No mikolo mikolo tozobela mingi mingi sujet hein, ya pasteur Mike Kalambay na sœur Zawadi. Avant na banda na kati ya plateau na nga, naza na confrère na nga comme d'habitude, bomesana kolanda biso nga na ye Pedro Man mikolo babenge garçon chic de la presse. Directement na opesi mbote. Bonjour. Bonjour ma consoeur que j'aime bien, Natacha Lamiel. Et bonjour à mon boss, le patron gérant, c'est Mboni Balobi. Mille fois boss et patron en direct de l'États-Unis, Balobi. Plus un pote Bossoni Makambo. Et merci à notre mamie Karine Kolo, le maire à Palais, maire doublé. Et merci infiniment. Et merci à notre cordon Hervé Kabamba. Merci infiniment pour tout. Et merci à ma chroniqueur, à Congo Source, ma confrère, ma consoeur. On est ensemble, tout ça, ça, trop chaîne et Matabonde à Kito. En tout cas, moi, on m'appelle de partout. C'est un peu de chaîne et même Matabo travailler dire. Là, je profite de féliciter ma consoeur, ma confrère, tout à Congo Source. Et Bambote, ma Pedro Love, nous garçon chic de la presse. Donc, je suis là, tout ça, ma cambre. Actualité obligée, biso tu to vanda na ntenke. Vraiment, actualité obligée, biso to vanda na nteke ka ndongo lobi mais tokobosana mpe te ba oyo bazalaka derrière caméra oyo basimbaka toujours ba image basalaka misala oyo babengaka bango ba technicien ya biso basalaka misala makasi kwa. Topesa mbote directement na Romeo Muchani ya moto asimbi image nango. Romeo Mutiani, l'œil magique, l'œil magique, moi comment on appelle ça, l'œil magique. Et sans oublier NK Kilolo. Babi garçon maka makasi, garçon matata. Mukusa teti. Mon frère que j'aime bien, NK Kilolo, mbote ebele quoi, là où tu es. Vraiment mbote na ye bisika azali. Donc esengo eza koretrouver bino encore. Toke directement par rapport à actualité. Toyebi ke makambo ezobima ebele par rapport ya Mike Kalambai na Sœur Zawadi. Totalaki bavideo ndenge ezocircule, totali bacommentaire ya bato. Toyebi ke papa na biso Mike Kalambai, avant déjà makambo ebima makasi, tomonaki asalaki crise. Toloba no par rapport ya crise na ye, puis tokota makasi na makambo ya Sœur Zawadi oyo tokosala nini, live moko na Instagram. Tokóma no wana te, pesa no baavis no par rapport ya crise ya frère Mike. Bon, par rapport à la crise ya frère Mike, hier j'avais vu Yvette Kalombo a posté na page na ye, atie photo pasteur Mike na avion, alobi kaza na ye très bien, aza vraiment les azonga Kin. Donc alobi aza na ye bonne santé. Crise eyaki nango, mais ememi na liwa te. Nde komaki akoti comment, aza so mpe wapi yango wana? Non, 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 même pas, aza ne bien, aza motu. Tantôt likambo eyaki wana, akokaki kosupporter yango te, nde ememaki ye na beta wana, mais sinon il va très bien. Vraiment, gloire à Dieu, notre pasteur, hein, frère Mike, pasteur Mike en même temps, donc, à bonne santé. Par rapport à la circulation, à message, monsieur les bamso, baba kufi, boye que aza à bonne santé, aza déjà nzela azozonga déjà Kin, on ne sait jamais. Ça peut être. Kota mambo kufa. Congolais, Congolaise, bozelaka aliwa bato pe liwa ya baartiste, bozala bajaloux na bajalouse. Pourquoi? Mpona bafamille bobimisa ata bastar moko te. Mike aza na libota na ye, aza na bana. So akufi, bozala bana na charge, bozwa bango te. Aza na libota no, batelaka mpe yaa na bango, batelaka leki, ndeko na bango, noko, mwana kasi na bango. Pourquoi ki moto mabe bongo boposte motu rip? Ebangisa ye ngai, namoni ma rip. Et puis un grand journaliste ya mboka aconfirme na page na communauté en kombo te, mpona asala marketing nete. C'est un vieux nalingaka, mais adécevoir ngai. Akomi na page neke Mike Kalamba akufi déjà, mokili econfirme comme ye aza grand journaliste. Alobaki ok, atali information source, alobi kaka sentiment nde ayoki kaka ke moto asali crise akufi. Botikaka bongo, eza bien te. Bolukaka liwa bato te. Moto azwa mpe mamoto yaka Nzambe, aza maître temps mpe ya circonstance. Eza bien te. Congolais, to changer, c'est pas bien. Vraiment, tochanger par rapport ya bacirculation oyo bozotambwisa bamessage yana, eza bien te. Moto aza en vie, aza en famille, donc toévite koloba aloba makambo mosusu toza na confirmation te. Surtout biso bachroniqueur, bajournaliste oyo bato batalaka biso, so deja olobi likambo, bato baoconfirme. Donc avant koloba likambo, il faut ozala na source ya solo, puis confirmation ke likambo wana eza vrai. Donc c'est ça quoi. Toke directement par rapport à makambo ya Sœur Zawadi. Bamosusu bazotraite mpo na nini aza se ayembaka miziki ya Nzambe te. Sœur yo po sœur pa mwa mwasi ye, soki okóma na mérite nango te, faut tolukele kombo, ata chienne Zawadi, éléphant Zawadi, to kokoriko Zawadi, to libata Zawadi. Donc longola sœur liboso, luka kombo te ya nyama moko otya liboso, bokotisa koma Zawadi wana, po koma sœur esima na ye te. Sœur akozala lwa ye. Garçon chiko ye mabe. Sikoyo to ba par rapport na makambo esalami, sœur asalaki nini, babengaka nini, live na Instagram, aexplikaki makambo ezoleka entre ye na frère Mike, soit disant, je le dire, nakoloba soit disant confirmé, parce que c'était ebimaki na monoko na ye. Alobaki que ezalaki normalement programme basala featuring ti makambo wana eye lelo, ti baimage ebimi, c'est par rapport ya frère Mike arespectaki baaccord oyo basalaki te. Oyo oloba? Clip te. Bon, natalaki nani, soki chaîne Zawadi yango, alobi ke basalaki featuring, mais clip, pasteur Mike yaki clip te. Aza moto, tantôt azwaki contre temps. Tomona kuna musique ya mokili mpe esalamaka ke kutu taka Kofi, grand star Kofi oyo abenga icône ya musique ya Congo, ayemba na Ferre. Ferre ayaki clip te, apusa baraison na ye, ebima te. Ferre amankaki ye wasala bato baraison na bien te. Ferre amanke Kofi, aye te barancune, mais Ferre aloba biaka azwaki contre temps, ezalaka mpe. Donc comme ayembi na yo eloko mbongo, ayembi na yo maasha bani, donc aza na clip ya te. Yo yebani wapi? Toyeboka na mambasi stap, toyebaka yo te. Toyebaka ya okangama photo na yo, opublie na bapage na yo, moyebani te. Yango osala effort, okoma ebima ta na nsima ya Mai Kalambai. Ma Nzambe afuta osere, Nzambe afuta o envoyé spécial, Nzambe akofuta. Toza na bainformation source, toyebi esika owuti, mais Nzambe aza juste. Loba Mai Kalambai aza nyama comme aza mutu, nzoto ne ola chair est faible, nzoto esalaka. Balobi ata Yesu batantaka ye trois fois na Satana, alonga te mpo azalaki mwana Nzambe. Mais pasteur Mike aza moto, aza na mai na makila. Mobali devant mwasi akorésister première fois, ya misato akokatana, akokwea mpe. Aza motu, yo comme oyaki Surtout aza célibataire. Aza célibataire, oki etali na ndako na ba heure tardif na mutuka, bosala bavideo mpe ozoloba mpe bien ke tosalaki na studio, tosaleli vaseline, azokisaki ngai makila. Ozoka soni te? Soit disant une femme mariée, omoni koya lokuta, tu es menteuse, parce que mwasi abala ya solo, okoloba makambo oloba na média te. Elakisi koza marié te, oza mission batindaki envoyé spécial. Po soki oza marié ya solo, papa bana otala video wana ndongo olobaki bazokisaki yo, ozondima oconfirme, oza koassume ke olali na pasteur Mike soit disant, po toza na preuve te, tondimi yango te. Moi, jusqu'à présent, video wana na confirme te ya pasteur Mike, je ne confirme pas, parce que Zawadi fille aza likolo ya pasteur Mike akonda. Yo ofonga mwana mabele minene, mabele minene ya grave te, mwa mundu wana katikati. So fille wana oyo aza likolo ya pasteur Mike, soit disant pasteur Mike, aza kota, tomoni bazongisi ye makila. Et puis moto afilme ezalaki sieste. Pourquoi ezalaki partout? Toyebi nini? Parce que partout sinaka bato ebele. Sikoyo nayebi te, rapport sexuel ya deux personnes secret, boke na chambre, alors na banda ofilme. Soki osimbi ya telefone boye, toka tocomprendre ke te Zawadi asimbi telefone ofilme. Tomona misu ebima, basimbi batelefone, mais yo bopase rapport soit disant na pasteur Mike, mais moto na nsima ofilme, eza na sens te. Boye bokosa te, bomonte yango bien te, pomeke yango ezwi te, erate rate makasi, ezwi te. Se ezalaki partout mpe na niveau Mike Kalamba na mbeto nga mona ya video asalama rapport sexuel na kiti wana. Yo moyaki obaki mbeto, tomoni na video kiti asalaki na studio, asaleli vaseline, ozokaki. Siko fille azoki na video, bakili etanga na nsima na ye comme bakoti ye pene esika. Bolimbisa ngai mpo na terme na faire comprendre bato bino babola Congo Source. Comme bakoti oyo pene esika bino bafille ya interdit, bokokaka te, ozoki. Yango folakisa bato, yango folakisa bato, kasi mpo ozoki, eza na sens te. C'est du mensonge ya balukuta. Oyaki mission, batindi yo na mosala na Nzambe. Namoni video, pasteur Mike aokumisa okutu abi mwana ngai ozala béni, Nzambe apambola yo, asimbi yo boye comme papa na mwana. Mais comme oza mwasi, oyaki na mission, oza serpente. Yo oaja mwana mwasi omutaka na ebima Peniel, donc ba barace moko. Peniel na vie ya Mike ayaki mission te, mais tia kome na esprit ya mission. Abandi mwasi ya libala, mais bainfluence na bapasteur ya balokuta, bainfluence na bato ya libanda ya lokuta, nde akomi sikoyo fille ya mission. Abebisi image ya Mike par rapport bavini asalaki ya saleté, bakindumba, nde bavideo ebimi mpo Mike image ebebaki. Mama bana na ye nde mona yo ba barace mwa bavipeur. Yo boye mission pa Mike mpo odestabilize, obebisa image na ye. Tiaka motu na yo, banzembo Mike abeta, batelefone totiaka, basha Mike abeta avant prière na butu na lala nabeta yango. Ata olobi ke Mike ofibaki ye penango soki ndenge nini, soit disant ndenge ozoloba, respect ya mosala Nzambe eza te. Ngai na obetaka musique ya Mike epa vana tia bagenou na se, nasambela, nabeta Mike Kalambai. Eh, je l'aime très bien. Non, garçon chic, to ba pe no toza no ba réaliste, toza no ka parti ya pasteur Mike te, mais totala pe mwana mwasi aza femme mariée. Tant aleki déjà te va assumer ba parole ni c'est pas facile. Mwana mwasi oyo basali ye mabe, aya azo azo dénoncer makambo oyo basalaki. So eza vraiment esalamaka, comment est-ce que yo kobenga ye chaîne par rapport à makambo eza? Bafille ebele mpe baosubir makambo na nsima ya bapasteur na bango, mais bazwi courage te. Mais ye lelo aye alobi yango na TV, yo ozosilika mpo ani? Est ce que eza mabe kodénonce eloko ya mabe? Ebema marié, soit disant marié, toza na preuve te, toza na preuve te. Alakisa biso. Amarié, bafoto oyo ezocircule ye na mobali. Ya baje mpe ekoma te. Yo tokokanga mpe foto ngana beto, yo ati voile, ngana ti costume, to mami ki baliance ya lokuta maboko, tokangi foto, tofinance bato na bapage Facebook. Boni boyeko abalela wapi? Mwasi mabala na makambo ya asali, olia yoka ata soki nabata makima, mais asima abimi na video na live, c'est n'importe quoi, ya bamensonge, abala te. Oyo bamakambo nyonso alobi wana eza lokuta, ndenge babiki babima na ye donc na consentement na ye te, eza viol. Yo moni alobi mama lokuta. Eh, ya lokuta, bao viol oyo. Eh, et puis on te influence, hein, yaya anglais, anglais ka langue ti osala live, banglais ebele. Olobi lingala, olobi anglais, oyebi lingala bien, tika okosa. Osala live, okoti mwa anglais, mwa lingala, mboye bato toyoki bangila na yanko. Nga na mwa anglais ndambo nakaki mpe mambo oloba. Eh, tika semblant, oyebi lingala bien, po soki obima na owaki na miso, obima na congolais mpo oyeba lingala. Oyebi kaka na oloba ne chéri je t'aime na lingala, nalingi yo, oyebi lingala bien. Yaya buzoba, yo femme mariée, mobali ma oyo alabiki aza na mwasi na ye, asala na ndako, mwasi bapublie ye, et puis mwasi yango ye so avandi na live, aoloba, aolokuta. Deuxième des choses, video wana ya pasteur Mike te. Puis fille amateli pasteur Mike, eza yo te Zawadi, tika lokuta wana, tai na yo. Mais eza na bavideo mosusu mpe tomoni Zawadi aza ye moko, bazozwa ye. Oui, aza na mobali, mais malgré tomoni mobali te, mais ye moko. Pasteur Mike. Tokaka mwa kombo ndenge ebima Mike. Eh, pasteur Mike, mbeto wana te. Pasteur Mike, mbeto wana te, mbeto wana mokosi. Eh, pasteur Mike Kalambai na mbeto wana mona ya kiti kwala ofera yemba. Eh, na mbeto wana epi ndenge moto akofine bango na baso swahili. Pasteur Mike te, toki fa pasteur Mike, tobi mbeto ya pasteur Mike akolala yango te, surtout na mwasi na genre ndako wana. Eh, ya tika lokuta. Soki alaki ndako ya Mike Kalambai to flat hotel mwa vip. Palais Royal, Hôtel Royal, to comprendre que non, pasteur Mike ekozala peut-être ye, mais moto yango mpe garçon aza babdo akabwana. Pasteur Mike azala tant que ça sport yango wapi, aa tout le temps ateya na église na ye, asala banzembo na ye. Garçon baya batrain na pasteur Mike, eza acte esalami na pasteur Mukuna, bazwi moto aya batrain na ye, basalisi ye wana. Ezala pasteur Mukuna te, tomonaka totia deux photos ya pasteur Mukuna na jo wana, oma bambunzu ekokana te. Wana pasteur Mike te. Ah, pasteur Mike andima abima na mwasi, moto wana nsima afilme na telefone wana sa. Oh, soki eza ye te par rapport ya crise nde eza par rapport ndenge ayokaki ke bavideo ekende na internet baopublie. Ko moto asalaka crise, soki fo bomona ngo bien, likambo ayebi te. Ngai navandi na navandi kaka, motakala ebimi, bazwi moto makoka na ngai, basupose batandi nde makabu motakala sikoyo ebino nde ya ngai. Yaya, nasala mpe kaka mwa crise te, nota likambo nayebi te. Bato basala basete basolo tani baka l'aise na otanga bakombo te, mizongisaka makanisi. Bato tomona nga na mitakala solo ta moko ya mosala Nzambe, lokuta, aventure oyo Nzambe na ofingo te. Asala video ya pasteur ya Mike, azoyemba lolemo, pasteur Mike aoseka. J'étais dessus, nakomi ntina statut, hein, ye kuda pasteur mutakalisé, donc chrétien mutakalisé, chanteur chrétien mutakalisé plus de trois fois. Azala ne soni sikoyo, alinga benda pasteur Mike na rage na ye wana. Lolemo problème so na famille kwa lolemo, mosala Nzambe oyeba nzembo wana ya sens, ce sont des sens. Nzembo ekodi, bato ebele bayembako te na bomwa. Bazoyemba lolemo na bula, lolemo lembo ya mwasi. Ah bon, nga nayebi ke eza sens wana ko lolemo ebi te, lolemo ya ndenge wana. Chers internautes, boexcuse ngai, hein, tantôt bomona naloba babêtise. Non, na expliquer bato bacomprendre makambo na oloba, makambo eza ndenge nini. Tantôt bomona nzembo bango bayembaki, eza nzembo toyemba biso nyonso na bomwana na baekodi. Nde baseka nde basala video na telefone, lolemo ya bêtise, mpo lolemo ya bien baka baseka nde baseka ya bongo te. Libala ekimanga. Mpo na lolemo ya bongo ti non, ndima te, parce que video wana ya pasteur Mike te. Pasteur Mike asali crise, nazonga esika ovandisa yanga, parce que likambo ayebi te, bakoseli ye, bamonte kuna, moto wana batrain na ye. Et puis c'est un homme de Dieu, atali ana église na ye, ana famille, atali bana, atali groupe nde bayembaka. A moto azali ebele yango, asali crise. Atali majabu. Atali majabu, esika bandumba batondi, tali ebele bandumba bahypocrite basala na crise, bobima moko moko. Bajana tobiki boza ebele ya baje wana. Mpe la fille alobi, nani, Lion, Lion Zawadi, ye eza Lion, po Lion, Lion mutaka moto ya makasi, donc nyama akanda makasi na nsambo nde yaka Lion. La Lion alobi ke, Lion Zawadi alobi ke ntango video wana esalamaki, Mike da atunaki ye: osalaki video, opesaki yango moto? Awanganaki mpo abiki miso Mike akosali mabe. Selo ye oyo apesa yango, soit eza pasteur moko, moto abimisa yango eza lokola pasteur wana. Pasteur yango nani? Da te comprendre pasteur wana, tout temps komona yo te. Nzambe alimbisa yo, yo ozalaka vrai fo na Mike Kalamba. Mike azalaka vrai vrai na yo. Yo mambo eyelaka na vino, Mike asoutenaka yo, mais so likambo eyeli Mike, même epene na bima na media, olobaki Mike abetaka ye. Yo oloba mama Mike okotisaka poani mponi botianga mama Mike, bosangisaka kaka na ngai oa faux vrai. Pasteur Mike, zala mayele, comme do créer église na yo, ocomprendre ba vrai faux, zala mosika, po moninga malamu ya moninga azwi likambo, osoutenir ye. Yo pasteur balaka junior yaka ya mabe, ta to comprendre qui yo tu clique yo bosali. Mais la Lion Zawadi, yo Nzambe aofuta yo. Omoni jo oyo osali, la Lion Zawadi, chaîne chaîne Zawadi, la Lion Zawadi, tika bafiance baanglais wana osala biso baanglais ya lokuta wana. Oyebi lingala très bien, mpo to craquer congolais ayebi lingala. Olingai pasteur Mike so oya ndako neta mutu mba bavideo ebimi, afilme ndako ya pasteur Mike, abenda bafoto na ndako. Donc ayaka chaque jour mission étape par étape, abanda malema malema, mpo mokoma makambo ebimi ebimake. Nakenda na ndako na ye, nazala na bapreuve ya biloko na ye. Moni nje asalaki, comme on t'a payé beaucoup d'argent mpo yo oya osala buzoba nakoma pasteur Mike, loba Nzambe tosambela Nzambe lokuta. Ngai na ngai moto ya miso minene te, na moto ya miso mibale. Si c'est vrai pasteur Mike abime na yo, Nzambe alimisa pasteur Mike, aa moto abetaka libaku. Mais soki pasteur Mike abime na yo te, yo okosaki pasteur Mike makambo, mama, 2022 kosila te, vérité. Mais puis yo osisa 2022 te, okufa, okokufa, parce que osimbi mosala ya Nzambe. Bible elobi: ne touchez pas mes oints. Yo simbi wa Nzambe. Donc mama, yeba ke préparer deya liwa na yo, lokola oza moto ya Australie, et puis omelisi bambwa mabele na Australie kuna, bachien ya bachien ya duki, barace nyonso, omelisi bambwa ya Australie mabele ekoki te. Alors yo omelisa bapase ya Mike comme missionnaire, ataki olingo osambisa mosala ya Nzambe, zonga na bambwa no ya Australie, bamela mabele na yo, la Lion Zawadi. Vraiment Pedro, namoni vraiment kanda eza makasi, donc oyelaki mpenza. Moninga. Nalinga te basimba basala Nzambe. Ngako bakosimba ministère chrétien mwana nakobeta na mpe kara e ministère mwa profane plutôt. Nakobeta kama ya Nzambe nalingaka te ba bato bana ba péché. Siko tuna nani? Nini? Congolais aka ndoki. Pasteur nani nani Matusa mwana mosala Nzambe. Asala ba chant oyo ekonsola biso banzembo soki ebeta oyoka yango ememo na dimension spiritualité osambela omona kema ya miso ebima. Akota abandaka bato nyonso sans autorisation. Akota mais kaka bato akota bapale na bango oyo bakumisaka ye, kaka bato bakonsoma musique na ye, bamonaka ke ayembaka banzembo ya bien, babalukela ya lelo bango babenga liaka basi wana ni congolais congolaise. Donc ngai naloba likambo namoni kaka preuve jusqu'à présent naza content te, naza mpe d'accord te ke la Lionne Zawadi abima na pasteur ya Mike, la chienne Zawadi. Garçon chic to bano par rapport pe ya ba ba chantre na biso chrétienne, ba pasteur na biso makambo oyo ya ba sex tape, c'est comme c'est comme nango penza bakolo bani comme nango chaque chaque donc et comme nango ko vie na bango quoi, vie quotidienne na bango ya kosala ba sex tape ko bima et puis baza soit disant tozo ba bazaka piégé. Est-ce que piège koyaka nde ovandi boye oza na mutu mabe te baye ba piégé pe okwei so omoni ke baosalela bango boye seke pe baza pe na ba monde wana. Ah, ba chéri pe baza tout autour na bango trop. Elanda mabe te bwa bandoki bino ba bandoki ba ba flair omoni te Satan ameka ameka adapa na nsima nani ya Eve mwasi ti mwasi na mbuma mbuma ya wolo apesi mobali mobali atafuni basumuki babimi motakala na kati ya nini soki otunaka nini na kati ya jardin plutôt bango tout ya génération oyo na chanteur chrétien motakalize 3 fois moto amisimba ye mwa misala boye ku ku tanga komoni na tanga komoni te yaya na tanga te na mbona na poche ya mama bilo sala ya futa na parquet te mais quand même à comprendre esika azali te babalaka bongo ti bamoni na biso point faible ba chroniqueur soki obika vérité batindi yo parquet so parquet yako na après te mambo asala ebele mokolo nakoma après ya parquet na ntanga komoni mpona kokende na ofuta mbongo na babima mbongo afuta eza mais soki otande ya pasi autant microphone asala bémission ntanga bule ezongi autant parquet te. Pasteur chanteur chrétien motakalize 3 fois oye osangani na pasteur Mike okomisa na buzoba eza génération oyo nde baza na buzoba na trop na moko ya hypocrite oyo toyebi bavi na ye très bien ya velo wana baya mike mais dosa pasteur Mike osanga mpe na nsima te mpona mpenza eza mama na piège mpenza bakoteli ye mpe alikita basali eloko wana. Mama na motambo kosakana te so mpe totali be pasteur Mike ando kende mpenza likolo na makambo ya majabu ematisaki lisusu eza jalousie te bakala kaka miss Vodacom superstar best of the best côté mama mokili sikoyo na musique chrétien Mike Kalambay majabu ye majabu ni majabu elobisi monde entier même les blancs les américains majabu majabu gospel majabu talent même na libanda ba américain babenga majabu. Donc pasteur Mike akomi likolo atombwama na yo nzambe nzambe ekoti mwa anglais na kati mwa nini epesa bango keto eh garçon moko kende luka ba joueur kende jalousie ba monter coup comprendre. Donc ba pasteur ba chanteur chrétien génération oyo bana discernement te bana discrétion te pour savoir ba frère Patrice ba Denis Ngonde ba frère Matou Samuel malgré aliaka basi solo bato po to na preuve te nde kongola lobaka mais c'est na bango biso boyalaka te malgré internet mpe alaka te mais téléphone mpe alo mpe ezalaki basaki toko lokola bino bazalaka mpe kaka sirana mais basala makambo wana te. Mais génération oyo bozala très prudent. Pasteur Mike conseil na opesa parce que na fan na yo. En tout cas je suis Mike Kalambay naza fan depuis alaka na chanteur simple chanteur ti okoma kobanda na Marie Misamu kumama yeso kumama papa naninga pasteur Mike depuis série wana ayema nzembo wana kitoko yawe yawe kumama lelo ti akomi pasteur na fan na pasteur Mike. Pasteur Mike conseil, un petit conseil tant que ton fils, tant que chroniqueur oyo asepela na mosala osalaka, à la prochaine fois soki chanteuse moko esongo featuring soki mwasi asongo featuring kolingaka te so olinga so boke studio batémoin bazala na mobali na ye ou bien ezala bato na babima obika femme mariée oyebi mobali nesika awutaka mpe lokola se eloko mbongo marié oyema na ye moko so aleka na media kala te oye komeka te alobi alinga mibala banoir ozalaka noir. Pasteur Mike mayele asala live na mutuka naninga j'aime les black, les black hommes mibali nanga mposa mobali mposa kobala ye fiti ngoyema na ye te mama soki mama i1 so mama i1 ye te. Donc zala prudent tolingi ozala tola mposa bamonono ya makasi parce que voix wana important na mboka oyo banzembo na yo ngai ekonsolaka nga so lo okei na oyembelaka banzembo oyo oyembaka boza yo Matou Samuel, Denis Ngonde, le Foro du Ciel, Frère Patrice, Père son âme, Alain Moloto. Banzembo na bino so nayoka yango emema ngai dimension likolo. Donc faut zala kaka. Vraiment ozala kaka po ozala kaka. Mais avant to clôturer, garçon chic de la presse, tokende par rapport tosali mpe mwa constat moko boye. Likambo so ekweleli mwa pasteur mo na baéglise de réveil, nde toyebaka ke na catholique basango mpe baza na bamakambo na bango, mais c'est difficile omona baya kocritiquer ndeko na bango na kati ya TV. Mais biso eza soki ekweleli mwa pasteur mosusu, omona bandeko ne olie basoutenir ye, baye lisusu kofoncer na se. Par rapport ya bongo, image nini bazotika na bachrétien église de réveil? Mpo mona ke basala na bajean mabe, mpo moto amayebi likambo te, moninga azwi likambo, bobima bosala ata défense. Moi soutien, kosoutenir ye, kofortifier, mais tomona plus bato bazoya esu kocondamner vraiment. Et puis mosusu bacréer bafaux compte, batina bachoriste église na bango, batia bacommentaire mabe. Toyebi baje bosala, toyebi ntango na pasteur enani frère Matu Samuel eyindelaki ana moni ata mosala Nzambe mwa ata bimi adéfendre, bapesango mokongo. Donc nde basepele yango. Pasteur Mike de même, émission moko te akonsole ye to acontredire makambo baoloba, basala yango te na balia na ye. Vous êtes des sorciers, bandoki, ba ba vrai faux. Donc c'est pas bien, esali biso mabe makasi. Donc eyaka motema congolais, jalousie, haine. Nyonso bango awa ti avancement, évolution ya pasteur Mike déjà tungisa bato ebele. Sikoyo bana luka motambo, baptiser la chienne Zawadi, la lionne Zawadi, mwasi amelisa bambwa mabele na Australie, alemba, aye suka na pasteur Mike. Mesimbi te. Nzambe alimbisa bino. Nzambe alimbisa bino, bato bozoluka kopiéger basala ya Nzambe, bolinga kokweyisa basala ya Nzambe. Baza bato, baza na makila na mai quand même. Mais yo moto ozoya na bamission kokweyisa bango, oyebaki okofuta yango un jour. Wana tolobi yango, kofuta mosala ya Nzambe. Ata akwei, akwei, Nzambe atelemisaki kaka. Toyebi ke frère na biso mikolo eza mwa passe, mais toyebi akotelema, akolonga. Donc ebele kutu mama magrafa mutakala ye mwa misala ya maboye, mosala ayemba ya misala, ntango asala maboye, fiuku fiuku fiuku, atamboli po pasteur Mike towana preuve te, atambola. Pasteur Mike tambola, aza à l'aise. Vraiment aza à l'aise. Donc toki directement na mot de la fin, basalutation na yo na bango nyonso bazwaki temps ya kolanda biso, bamankaki biso par rapport mpe ya travail, pour tozwaki mwa temps ya repos, mwa bambote, mwa mot de la fin osala biso. Voilà, mot de la fin na nga. Nous sommes de retour, toza na boulot ezongi. Donc bomesanga mona garçon chic en duo avec ma conseillère Natacha ya biso. Ekenda mwa boye, mwa genre mwa kitoko, mwa elengi na plateau. Ndenge topesa bino bilengi, baabonné to ya Congo Source Télévision. En tout cas, abonnez-vous massivement, n'hésitez pas de liker, de commenter. Bacommentaire botiaka na ya malamu na ya mabe, tondimaka kaka mpo toka bastar. Ntango botala biso deja, ofingi nonga, mais otala, okotela nga vie, okotela patron géré suivi mpo bakisa baabonné. Donc merci, malgré bofinga, mais bokotela biso quand même bon na chaîne. En tout cas, merci beaucoup. Mais bakisaka que bopartager, boaimer, boliker, baconseil na bien, remarque bien. Mama nalobi aso ebeti motu libaku, se koza diable to yo mpo melaka mabele ya bambwa to mbwa melaka mabe ebe oza cousine ya la lionne Zawadi. Mais moto esalaka moto mo aza chrétien, asambelaka, moto mo azala motema keto te. Mama nalobi akofina ta kocontredire ngai te. Donc basala Nzambe, bozala mayele, très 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 prudent, parce que pasteur Mike ebandi ye, toyebi te elobi ezala nani, on sait jamais. Donc merci Baperdolov tout. Je suis là, votre humble serviteur, garçon chic. Facebook nanga, compte Facebook garçon chic de la presse, et page Facebook nanga vraiment Pedro Man na page oye na WhatsApp nanga plus 243 90 29 90 735, plus 243 90 29 90 735, wana WhatsApp nanga, Pedro Man la bouche autorisée. Bambote na bana na bana na bachrétien po émission na dédié émission na bachrétien, bamasta na basambela, babenoit Mosha, mon pote à moi, presse monde na Luanda, balobi masta na bana losambo. Mon oncle José Tumbu na Luanda, balobi un bon chrétien. Ma mère Evelyne Landou, balobi moi ça le sambo. Ma grande sœur du sang, Glody Bongole, famille Matondo, famille Matende, notre bébé, notre nouvelle bébé, balobi notre bébé d'amour. Bébé Tracy, hein, bébé Tracy Louvounu, balobi moi la grande sœur Pedro Man la bouche autorisée, bébé qui bébé mundele. Mwana kitoko e bambote na mon bon frère Jules Luvunu, nabosani te famille Luvunu mobimba. On est ensemble, bapedolove tuo bolinganga mingi, toza, on est ensemble. Restez branchés sur Congo Source, on est là. Merci beaucoup, merci beaucoup na babranché nyonso ya Congo Source Télévision. Tokomi déjà na suka ya émission na biso. Na kopesa mbote ayelobi nango Pedro Mai na bachrétien nyonso bakozwa temps ya otala émission oyo. Tozozela baremarque, tozozela mpe baencouragement kosala biso. Bofingaka te, mpo kofinga wana esalaka biso mpe eloko te. Pesa nde remarque ya bien, tobongisa mosala mpo mbala nsima ozala na esengo otala biso lisusu. Napesi mbote na bango nyonso bazalaka pembeni na nga kwa. Napesi ma grande sœur chérie Nathalie Ndaya, mwasi kitoko, mama mapasa, me abosi nde mpe mapasa te, aboteli biso bebe moko, bebe kitoko, petit junior. Je te salue, ma grande sœur Jemima Mushia Bachia, pardon. J'aime Bachia. Moi, ça pembe de longues jambes. Je te salue. Je salue aussi mon frère, hein? Mon DG Dan, Darnel, mon tot. Darnel, mon tot, bah, gros bisous. Non, fiston Loukok, mon vieux. Je vous salue. On se retrouve prochainement. Bisous, bye.